Bonjour, bonjour bandeko ba congolais, bonjour Bampang Nabeto, bonjour bana nyonso ya Congo. Na pesi bino bonjour et na souhaité bino bonne journée parce que toyeka poto lobela écho de la résistance. Toyeka lobela écho de la résistance parce que pas qui trop c'est trop. Bandeko na ngai nakanisa mikolo ta ko lekana lobaka na kozonga na koya lisusu to meka kosola muke pona makambo ezotala mboka na biso bomonaka nyonso na koya koloba pona ba journaliste na biso oyo tozoko comprendre bango lisusu te et que musala bazosala pona peuple congolais to musala bazosala yango pona mabumu na bango to musala bazosala yango pona bapaya. Dans le belaki likambo lisusu ya mama oyo azali censé ya kobota biso ya kobokolo biso ya kobala biso mais mama molimo na ye ekei na ngambo mususu. Il préfère azala na bapaya o babengi ba Moïse Katumbi ba kamere basala ka liyongi pona konyonga bana ya Congo pona kotangisa makila ya Congo. C'est vrai que namonaki bato ebele bakokaki koloba na ndenge o bakokaki kosengela koloba o bazalaki contre oyo bafingaki ngai pe bazalaki ebele mais nyonso oyo tozolobela ezaka pona Congo. Moto moko te akoki koya andima aya koloba buzoba to aya koloba ba bêtise po bato bafinga ye na sima pour rien. Donc soki tozoya koloba boye bandeko na ngai esika mosusu te bokoki koyokela biso kaka na miloko oyo ezobomisa biso na Congo. Ba matière première na biso ba bengi coltan o bazo bomela biso na Congo bazo sala ba portable oyo kaka na ba portable o pe mundela zo bimisa yango na biso tozo ya tango nyonso pembe na bino pona ko ya ko lobela bino. C'est vrai en direct qu'il y a tongo ya lelo na ye poto solula na bino bandeko ba congolais par rapport à ba makamu nyonso ezo le karama belé na biso ya Congo. Masolo o na ute ko loba pona ba chroniqueur to ba journaliste na biso pour na Fabien Kouswanika na Pasteur Bobo. C'est vrai ba misusu bazwa ki yango na ndenge na bango ba misusu bazwa na ndenge mabe mais bandeko na nga ba congolais to zonga na mwa mukesima to luka kozala na compréhension to tika ezaleli oyo soki bomoni likambu sans analyse sans okanisa mbala moko obandi ko finga o qualifier mutu wana obandolo ba n'importe quoi mais bobo sana teke distraction oyo biso ba congolais to mesana nango ya ko bouder baninga musala bazo sala. Bobo sana teke distraction o biso ba congolais to zana ngo ya ko boya ko yokela baninga to be foro baninga bazo sala yango ezomema biso en catastrophe mboka na biso ezokende malembe yango bomoni ba Louise Mushikiya bo ba koti na en tête ya l'OIF parce que nous on contrôle rien du tout tozo contrôler eloko mokote. Alors na ye sikoyo poto solo la lelo concernant ba journaliste on a lobelaki na mona ki certaine tata moko ya mukolo avant d'arriver en Allemagne comme on a eu Warren Matingu na mona kiye alobi na ngai ezala mbala suka olobi la makamba Pasteur Bobo eza la dernière fois un homme enverti en vous deux mukolo kolobi la suma makamba Pasteur Bobo okomona biso na nzela na yo na lingina yebisa ndeko o Warren Matingu ke kobosa na teke ngape na za mapinga kobosa na teke masano ya mandoki oyo yekola ngape na yekola yango. Mais nayebi koza civil et nayebi que tu es de l'autre côté à Congo ozana Congo na biso te ya Zaïre ndeko Warren Matingu nayebi sio ke bololo na yo ekobeta ngonga kala te soki ozoya na ba menace na ba moro biso tozo vivre na Congo na déstabilisation biso tozwi na Congo ya kozanga mai hôpital nzela musala tozo kufa na bandenge nyonso na ba accidenté na ba citerne na pétrole et yo tozo lobela ba journaliste po ba zonga bato yo zo ya po ya ko menacer nga yo za nani oza nani po oya ko menacer ngai Warren Matingu mais c'est pas grave yeba ke o memi ngambo o lie biloko ambwa brandok na sima na yo na kolando esika nyonso kozala moko to kokuta na yo soko bomi ngai te oyeba suite nango. Voilà, tout dans les réseaux sociaux wana to tiango na côté bandeko nanga ba congolais to ye poto sola makamba Congo eza nango te poto ya
toya kolakisaka ke no nga naza intel nga so nayelaka bino naza journaliste te naza chroniqueur te nazali simple membre oyo ya association oyo babengi Apareco naya kolobelaka bino pe etant que peuple congolais ndenge tomoni bandeko ebele baza na bamangomba ya RCK bamangomba ya CCDP bamangomba ebele nga pe nayaka kolobaka etant que congolais etant que peuple congolais pe na kokozala na association moko quelconque yango nayaka kolobaka naye koyebisa bino bandeko nanga bakongolais pasi ezali na mboka makasi pasi eza na mboka makasi moto moko te akokoya kolobela biso soki biso moko totelemi te po toloba biso bakongolais po toloba soki totelemi te po toloba nani liso akolobela biso bakongolais yango toyaka kolobaka baoyo baza bien sûr baza na makasi to mwa bwanya ya koloba moke obe baye nzambe apesa bango mwa likabo ya mwa koloba komwa s'exprimer pona bandeko mosusu bazokoka te to bayebi te bamekolanda bayoka po to se réveiller bien naye ko remercier bandeko na biso bakende na conclave na Bruxelles vraiment merci beaucoup parce que na nyonso elobami na nyonso esalami topesi bino ka merci mais peuple congolais eza pasi na mawa soki toza na RCNC o tosala o esangisi ba groupe nyonso ya ba résistant et que to bandaki yango to kei malamu mais bandeko mususu na nzela bazokatana ka malembe na nzela bandeko mususu bazolongwaka na nzela alors que lisangane sangisaki ba groupe nyonso ya répression ba groupe nyonso ya résistance ba groupe nyonso ba combattant mais bato nyonso bakotaki na kati bakomi kobimaka moko raison eyebani te pourquoi parce que eza na makila na biso eza na ba habitude na biso eza na ba bizaleli na biso à chaque fois eloko tokosala biso bakongolo eza malamu po tosavancer nango tokota na kati tosala effort et bakongolais toujours bazala komona mibale bisatu baye bakoteli bango babandi kozongisa eloko wana sima Papa Honoré Ngwanda atiaki eloko wana po ezala piloté na yemei. C'est vrai, crédit oboko pesa Papa Honoré Ngwanda ayebi musala oyo asalaka na mboka, ayebi ba formation oyo asali, ayebi ba classe oyo atangi. Lelo tozo président, tout le monde aza Congolais linga comme président, mais bande konangai tout le monde alinga za la ministre, mais bande konanga mboka na biso ngo Congo toko kamba ngo kaka boy. Oza maçon lingo comme président, oza électricien lingo comme président, ozali muto atimolaka memba mabulu ya toilette olingo comme président, ozali muto oza vendeur ya pâte d'arachide olingo comme président. Bande konanga ba congolais tokoma na niveau ya kokanisa moke, totika moto na musalo ya yebi asala poto avancer, totika moto na musala oya yebi ya moke asala poto avancer ba congolais. Botala bino moko ba congolais eloko euti ko sala maipa ya docteur Mukwege. Prix Nobel oya docteur Mukwege alinga ko so yango ça fait longtemps, mais ezalaki bakal na bakal. Lelo docteur Mukwege azui eloko oyo babengi prix Nobel na maboko na ye, eza fierté pour na biso ba congolais. Mais botala gouvernement na bino ya Congo ndenge zo boudé et c'est peli nango te eza teke bo commissaire mo santo po azui yango, parce que kozala na titre oyo ya prix Nobel okoloba mokili mobimba e koyoka yo, okoki même ko défendre mboka na yo, surtout biso tozala ba problème ya ba génocide oyo leka oyo le vrai génocide, parce que ba Rwandais oyo leka ke pa na bango ezalaka génocide te, ezalaka sous prétexte ya ko sala eloko wana po ba kotela biso ba congolais. Biso ba congolais tozo subir génocide yo ya solo. Moko to yebaka même nombre te, moko to kitina 6 millions de morts, moko 12 millions de morts. Mais lelo on assure, à mon avis, sur na tali malamu to leki même ba 20 millions de morts. Parce que ba moro nyuso bazo landana o bazo kufa. Ezala na malade normal, ezala na nzala, ezali base ya génocide oyo ba Rwandais ba yeko sala na mboka na biso. Yango so mema biso nengwana. Na ba assassinat nyuso zoleka. Na bato nyuso bazo kufa ba accident ba citer naissance. Nyuso eza na kata génocide. Mais nombre ya bato bazo kufa na Congo. Bon moni bino mo communauté internationale akangi misu. Nani azo lobela biso pemeli na Afrique. Nani azo kotela biso même président en Afrique. Bande konanga ba congolais totika qui s'appelle totika vantard totika orgueil totika arrogance.
To mi kitisa, même na ba mikanda e santo lobi ke, mi kitisa nzamba kotombola yo. Soki to mi kitisi te, mboka ezo kende. Boka ni sate ke biso ba otolo baka na banzela ya ba radio bendele, na banzela ya radio horizon, na banzela ya ba réseaux sociaux ba WhatsApp, na banzela ya ba réseau nyuso ba tcheli biso ya ba portable. Boka ni sate ke biso to lobaka, to leki bino, to bilo bo leki biso. To zolo ba to zoko se poumone po mboka wana ezala, libéré, to prendre conscience biso ba congolais. Makambo zo lekana au vu de tout le monde. Kagame na modelo ya sali Congo, na modelo a manipulé en Afrique. Ba yeko tia en tête ya Afrique. Mais a sali tout aussi, a sali tout akamata ser na ye atia na tête ya l'OIF, ya francophonie. Et biso to vandi to zo tala au via tout le monde to zo mona ngweza normal. Alors que mutu azali anglophone, bato balongwa na francophonie ba kenda na ba anglais. Mais mutu ango ayesi ko akamba batu ya français. Peuple congolais, ceux qui sont dans l'Afrique, mais plus précisément dans le peuple congolais, oh nganaza. Est-ce que bozo mona ou bien bozo monate? J'ai osé ka bozo mona ou bien bozo monate? Nazo kende parce que ezali vidéo, to solo bela ndambo ndambo. Bon moni motolo ko la bande ko na biso oyo to lo ya IDPS. Balobi ke bazo pesa candidature na présidence. Bato bazo luka pouvoir, bato bazali na opposition. Bon moni bande ko na biso oyo ya IDPS. Basimbi nzela bakei kokutana na ba Kaguta Museveni. Bakena bakigali, bande ko na biso Félix Tshilombo. Bande ko na ngai. Soki tolobi o tolobaka. Soki tolobi o to salaka mabe, tolobaka mabe, toli ko importuner baninga, tolinga ko tia baninga pembeni, tolinga ko lobaka mabe ya bato. Mais comment ça se fait que Yozali soi-disant un opposant, ozako s'opposer na pouvoir ezali en place? Mais ba pare na bango, bato bazo tinda bango, o ezali Museveni, o ezali ki kwanga zala Kagame. Yozo kene nano avant o survoler na Europe, o kene no kokuta na bango na bakigali na ba Uganda. Yo Félix Tshilombo. Nyoso peuple congolais azomona aloba te. Vraiment. Vraiment ta biso moko ba peuple congolais tozonga nesika. Totika ba sentimentaliste, totika ba biloko ezali ke non parce que aza muta kola na ngai o ekolo na ngai mutamboka na biso région na biso. Mais boto totala ba vérité en face. Bato bazobenga opposant. Totala ba vérité en face. Vraiment. Na ba mama oyo bazobota biso, namoni mama moko uti kolobela makambo ya Fayulu na réseaux sociaux. Fayulu mama soki esiko zali na boy na kotanga kombo na yo, Fayulu il bosse pour Ruberwa. Kotambola Fayulu atambola kana monde entier akendaka na identité na cachet ya Ruberwa. Siko yo mama oye ke biso tozoyina Ruberwa. Tozoyina Fayulu, tozoyina Ruberwa. Mais Ruberwa c'est un Rwandais. Base autonomie, base ya renseignement. État-major ya ba Rwandais ezana ndako ya Rubero na Gombe. Yango no moni baboya ka mebi bemba zonga kuna parce que tango batakaka bemba, bato batakaka bemba babimina na ndako ya Rubero. Mais Fayulu avec restaurant na King Bufwana aliaka na ba Rubero bisika moko bango basutenaka ye. Fayulu a vibraka pona ba Rubero. Bande konanga ba Congolais tokanga ka munoko. Soki tolobi o tolobaka. Soki tolobi tozaka contre bande kona biso ba Congolais. Musala o Fayulu asala kasala yango pona nani? Mama olobi ke babete ki Fayulu masasi, Fayulu azwa masasi te. Peut-être azwa ka gogo e fibi saka e mutu, mais zalaka masasi te. Mais nyo soare za ma mascarade tozo mona yango. Tozo mona yango. Peuple congolais na ute ko sala bilo vidéo na lobaki il photo bunda na batoyo. Et loko etikali na biso les seule option photo bunda. Bon moni papa no rengwana na oya uti ko loba na pesi mbota passant. Biso nyonso ba Congolais avant to le kanaba réseaux sociaux to zelaka tata wana aloba. Nenge okeja zelobaka ba zelaka ngana lancer bongo bango ba lakisa ba millions. Papa Honoré Ngwanda biso nyonso to zelaka yeso ki aleki alobi, ne biso to zui renseignement, ne biso to zui quelque chose to ko déformer, to ko ya ko pesa ba Congolais na ba réseaux sociaux. Auti koloba ke Al-Qaïda ba terroriste nyoso ba uti kuna ba côté ba neurotique bango nyoso ba côté na ba forêt na biso oyo ezali ba forêt équatoriale ba côté na est ba baniko former ko armée mbana na biso moko ba Congolais po ba komisa bango ba terroriste boyoki papa Honoré Ngwana nenga uti koloba
Et biso ba Congolais toujours toyaka ko finga papa Honoré Ngwanda. Malgré tout na oya so yebisa biso. Soki to leto tondi to yeli ye pona ko finga ye. Mais boye ba ke maya miso et ko sala pour tout le monde. Papa Honoré Ngwanda si a sali une bonne partie ya vie na ye. Oya zo sala oya zo expliquer bino ke za pona biso ba geno to tikali. Biso peuple congolais to tikali. Papa Honoré Ngwanda même soki bo pese pouvoir ko vanda combien d'années na pouvoir wana. Mais oya zo sala ezali pona biso peuple congolais to sala ba gene. Alors to se focaliser na makambu oyo. To tika babiloko ya kokabwana ko tozo sala. Peuple congolais to sangana to sala liboke moko, on parle de ça na munoko. Mais na misala na biso na makanisation yango te tozo sala peuple congolais. To ute ko telemela mushiki wabo les 5 ans na OIF. Na belela ki ba kombo ya ba parti nyonso ya résistance. Na belela ki même ban tête nango ba kombo na bango. Na tanga ki même ba kombo na bango. Tomoni batuana ya compte goutte. Merci na ba obayaki. Mais lobio tomoni marche na Château Rouge. Oye ezalaka na Château Rouge parce que ezale sika oto na kosomba biloko na biso ko lia awa na France. Et sika oya retrouver ba restaurant ezali ba bar ezali biloko ezali to kuta na kawana. Marche wana bandaka wana. Loko to sake belé wana na Château Rouge, bo tie marche na Château Rouge. Na moni bateau nyonso to zakana ba na résistance na ba combattant. O to belela ki misusu ba monani te. Marche ezaki samedi na Château Rouge, bateau ebele to belela ki toke ne ko telema na siège à l'OIF. Ebele to moni bango te, ba yaki te. Mais na marche ezalaki lobby na Château Rouge, to moni tout le monde c'était là. Bateau nyonso rato tout race confondu bazaki wana. Pona nini peuple congolais tozo vivre na hypocrisie. C'est vrai to lobelaka makamba Congo? C'est vrai est-ce que biso to yaka te poto mimoni sake pa ya basi? Toto mimoni saka ngaye ntel ngaye yo. C'est vrai vraiment to bundelaka Congo biso peuple congolais. Biso ba yo toza na diaspora. C'est vrai? C'est vrai ko za exemple à malamu modèle à malamu o biso to ko landa. Et un moment donné, bozo ndima mutu na se, mais boli ko faire valoir en côté devant tout le monde que non mutu yende. Papa Honoré Ngwanda avant biso nyuso toyeba masolo oyem tabandi yango. Yem talobi makambo nyuso biso to telemela lelo oyo ba congolais. Mais pona nini ba groupe ski les alliés belé ore que to sangana. Pona nini ko yinana na ko kabona entre nous hypocrisie ezana biso ba congolais. Bande konanga ba congolais na hypocrisie to ko libéraka jamais Congo. C'est vrai que Congo ko libérer mais na bato moke. Mais batango banani. Peuple congolais to tika hypocrisie. Na belela ki ba groupe nyonso ya répression, ba groupe nyonso ba résistant to kutana na siège ya l'OIF. Na tanga ki même ba kombo ya ba groupe wana. Tina zolo ba boye ba zoyo kanga ba yebi ngai ba mona nga na yebi bango. Mais boni oyo ba yaki ba zaki présent. Mais marche pour na Château Rouge jusqu'à to somba biloko kolia, tout le monde était là. Parce que ça ba lia ba rencontre ba rendez-vous. Et sika ba congolais ba kena ko lulana. Et sika ba kena ko lingana entre eux. Pour le moment, ça m'a dit que ça qui wana na Château Rouge. Mais libération mboka to kosa elango bongo te bande konanga ba congolais. Wala ça entre parenthèses. Libération mboka to kosa yango bongo te bande konanga ba congolais. Tozo belela to sala ini. Comment to ko sala ini na bizaleli oyo? Comment to ko sala ini? Tozo ko se poumoner donc en vain. To komi loko ba sali ya zo ba ko sala musala ba fute kwa nga luka esika ole la mbisi na esika ya ko zula mbisi. Parce que ce que biso so bunde la cause moko na ba groupe nyoso répression to bengi ba combattant ba résistant biso nyoso zo na poto. Mais pourquoi ce que les kambu moko ezali très nécessaire bozali te batu ba ya compte goutte et ce que les kambu moko ezali ezanga nango tina pour na komi lakisa biso wana mbangu à chaque fois so to lito sa likambu ezali nécessaire ngayo na solo bana bino nazali membre ya Pareko. Voilà peut-être baninga msuba yebite nga nazali moko ya ba membre na kata Pareko. Mouvement nyonso elekaka na kati ya France biso a Pareko to yaka ko pesa mbongo na biso to participaka. Mouvement nyonso oyo elekaka na France ezala manifestation sitting onini to biso batu ya Pareko to participaka na mangomba nyonso to pesa ka participation na biso. Même o bozaki nango samedi awa na Château Rouge batu na biso bazalaki wana et na moni bango na ba vidéo. Même moko na kolo banabino et pas colonel Odombo banda kolobela mutu azaki pemena zoni sa mutu azali membre ya Pareko.
Alors biso bato ya pareko na makamu nyuso sala makana kata France awa to yaka to pesa ka nambongo to yaka maboko pamba te mais nambongo. Mais comment ça se fait que ceux qui a pareko organiser likambo bato wana nyuso ba melami ba ki maka ba bomba maka. Et ça les nini wana peuple congolais. Est-ce que to sali vraiment ini? Est-ce que to sa vraiment ba bundel to sala posa Congo za la libérer? To zowe la ba titre, to zowe la komi la kisakeza ne biso. Peuple congolais, to songa bato to sala mayele. To za na bolingo hypocrisie to tika. To za na hypocrisie makasi biso ba congolais. Congolais to za na hypocrisie makasi. Mukwenge azali réparateur ya basi. Mukwenge azo traité basi o bazo violer o bazo so makama. Moralement, physiquement. Mukwenge a outi ko zo prix Nobel o biso Solandi. Mais boyoki réponse e bimina kisasa. Boyoki comment gouvernement kisasa lobeli lié. Alors que ceux qui vraiment bango bazali ba Congolais bazala kisasa bazo kamba ba Congolais. Et loko mukwenge a outi ko zo ezali honneur ya biso nyoso déjà na ko ya biso nyoso en Afrique. Et plus précisément, il y a biso ba Congolais autosui yango parce que c'est notre frère a réussi ko soit prix Nobel wana. Et il y a nengeni no yazui. Na kani no yazui prix Nobel. Na ba problème ni no ba peseli prix Nobel. Mais biso ba Congolais. Biso gouvernement ya Congo. To telemeli yango to soko tiango dire ko nié yango. Et loko moko ya bongo bongo. Po ba yebi ke misala na bango so kene na suka. Po ba yebi ke prix Nobel wane pesami contre bango. Alors bande konangai ce que ezali susu pona Louis Mushikiabo a kota na place oyo tali ke bato nyuso balobaka kota en français ya koma na tête na bango pona kokamba bango bandeko ya fait du quoi to kende biso so ko telemele loko wana. Mais na moni na marche bosali na Château Rouge bolobeli li yango. Mais comment bokoko lobela yango alors que place où ezaki ya bien ezaki les 5 to ya ebele po to lobelela yango. Bandeko na ngai to tika hypocrisie peuple congolais. To tika hypocrisie peuple congolais. To yebani na bino. Boyebi biso. To tika hypocrisie. Nako kabwana ka tokozwa eloko moko te. To tika hypocrisie bandeko na nga ba congolais na belela ki tous les groupes ya répression awana France. Mais to sa ba hypocrite biso nyonso. To sa ba hypocrite. Bato ba pesi ba idée na ndenge na bango même pas ba coup de fil que mon frère na kozalate parce que ya ça. Bato ba batami. Merci na ba o bayaki moi et belo to yaki wana. Mais bandeko lobby bo sali marche na Château Rouge et bo bel tout le monde et tout le monde bazalaki wana. Bo sala ka yango pona nani. Alors que vérité boyebi yango. Et ça mawa mingi pona biso peuple congolais. Lelo oyo mwana mwasi na Louis Mushikiabo aleki. Biso ba peuple congolais tozala kaka soki likambo esalami eleki ne pa biso to yaka kolela. Congo ezali kokende. Botanga ba réseaux sociaux, botanga ba livre, botala na ba réseaux sociaux. Congo ezali kokende. Balingi bakabola Congo lokola Yougoslavie. Batia yango morceau. Et banquette o balingi bakabola Congo morceau ça biso moko ba congolais. Tozolo bila na opposant baza côté ya ba Rwandais. Tozolo bila na opposant baliaka na bango na ba Rwandais. Et tozolo bila ba Rwandais, tozolo bila Burundi, tozolo bila Uganda. Mais biso moko pe, tozoko komiti esika moko te. Or batu oyo il faut to bunda na bango. Boye bisangai na ba groupe nyoso sa répression tozana ngo a na Paris. Ba groupe nyoso sa résistance tozana ngo a pemel en Europe. Soki to sangani te bokani si to kosala nini. Hein? Même papa norengo na bino bozo zela yende Rambo abunda asala nyoso po boya ko beta maboko boya ko luka kolia. Ba peuple congolais eza mawa. Eza mawa mingi. O nyoso zoloba na ebite to lekana ba réseaux sociaux pona komila kisa pona koloba batu ba mona ke wana lobaka. Mais toi kolobaka makambu ya solo makambu ya bien peuple congolais. Tous ala quand même gentil peuple congolais. Eza mboka na biso tous ala mboka musute to bundela mboka na biso. Tozobele la boye pona senga ko bele la te peuple congolais to bundela mboka na biso. Boya to bundela mboka na biso peuple congolais. To tika ba jeo tozo salaka. To tika ko inana. To tika ko fingana. To tika ba ja hypocrisie otozana ngo. Oyena baningo ndimi.
soko pesi mu Congo wangani totika biloko au peuple congolais oye ozana baningo ndimi soko pesi mu Congo otengami bandeko bele bazobelela bazoloba me na cerveau na bango conscience na bango ezo sala makambo mususu hein ezo sala makambo mususu bandeko na ngai na yaka na réseaux sociaux te pona za la journaliste to chroniqueur na yebi masolo wana te na répétaka ngo na yebi pe makambo te que za nombre de vies sur ba futu so mbongo ne bato balobaka na yebi na ngo te c'est pour ça que bomona nga na lekaka en direct ba makambo musu etikali na yebi yango te mais tozo ya kolendi sa to ya kolobela makambo na biso ya Congo ezali kokende Kakame ba koti na ba poste nyonso o ezo kamba Afrique ceux qui bazana en tête te bazana ba directeur ceux qui bazana ba directeur te bazana ba chef à service na ba tête nyonso ezo kamba Afrique ba pays nyonso africain bango nyonso bazaki corrompi ba kotela ki bango bien avant élection o ya francophonie salama tozali suba député tozali suba na mikete peuple congolais tozomona ce qui se passe na mboka na biso toyebi masolo ndenge ezo tambola lelo yo ba opposant to belela tangu nyonso ke ba opposant bazalaka te na Congo bomoni Félix Tshilombo ndenge akei na ba Uganda akei na ba Rwanda akei okutana ba Museveni koluka nini toyebi bomona ki mikolo uto koleka Moïse Katumbi oyo bozo benga opposant oyo alinga ya na Congo po azala président bomona ki ye biso tozoke no sala show na hotel Kanambe kana chien oyo avandaki mais bomoni bino moko Moïse Katumbi bimi na même hotel wana peuple congolais ata toza ba bololé ata tozali ba zoba peuple congolais Moïse Katumbi na même hôtel na Rwanda wana o babengi Hippolyte Kanambe commandant Hippo après bobeli Moïse Katumbi azali opposant nyonso wana parce que ayibi mbongo na Congo ateki nkita ya Congo asoko corrompre bino nango yango na bozana sima Moïse Katumbi pour la corruption hein mais boko zala confondu elobi kulutu libita boko zala confondu peuple congolais boko zala confondu oyo nyonso azoko liana bapaya oyo nyonso azakolinga peuple congolais makila na yeso panaka oyo nyonso pona yebike congolais ya des fois za sentimentaliste alingi batu ba mona ye mais tangu yoso kende ko sala ba marche oh yebike elingo coincé eloko mususu baninga bazo préparer oyo ya solo oyo ya motuya tangu yoso bimisa batu na balabala raison moko ezate ka ko sali show na yoso ngi na ndako alors que makambo eza ya solo boliko sangana na batu te popo sala yango vous allez payer ça cette génération ya babota na bino nazali nganga te nazali ndoki te mais tozo tala souffrance ezoleka na Congo passion eza na Congo oyo nyonso azoyebaka likambo azosala au moins ozala zoba au moins ozala 9-6 au moins ozala kisengi ke ozosala likambo moko mpona Congo miyebi te la problème ezate mais à toute conscience peuple congolais na ba manifestation na ba marche o ezali ke bato abongisi eloko ya malamu yo ke kosala pembeni po kabola bato bakene na ngambu na yo bato bakene na ngambu musuna eloko eza très important peuple congolais oyo nyonso asalaka yango Congo libéré boko samba un jour ba cette génération na bino eko souffrir na même likambo parce que bato bazolela bozomona ba mort citerne uti oboma bato bomoni babomi bana na kauka oyo bazana bango bakuluna te nyonso wana bozomona yango tokozwa kanda te peuple congolais nyonso ezoleka na mabele na biso ya Congo tokozwa kanda te baroxy bakufi bato ebele bakufi tokozwa kanda te tozakaka wana mpona koloba Congo ezala libéré oyo bale batondi ya Honoré Ngwanda yaka kaka tangu nyonso koloba ba discours mais papa Honoré Ngwanda oyo ya kolobaka na biso nani ayebi te ke ezali makambo ya solo VH oyo ya kolobaka na biso nani ayebi te ke yende mutalamusi biso azofungola biso ba vérité oyo yo papa Honoré Ngwanda alobaka mais avant bino boya kosala ba interview bosala ba cassette boya kolobela na ba réseaux sociaux mais bobi misaka yango avant vie Honoré aloba yango avant papa Honoré Ngwanda aloba makambo wana il faut boya kobimisaka yango avant bozelaka soki père de la résistance aleki alobi après bato bazwi ba idée basali ba analyse nde boya ko diffuser yango nde boya ko lobela yango na ba réseaux sociaux hypocrisie eza mabe peuple congolais kozala hypocrite ezali malamu te to changer evangeli na biso nazoloba na bino etant que congolais etant que frère na bino to changer bizaleli na biso
To yaka koloba te pona senga koloba ndenge na moni mama uti kolobela Martin Fayulu. Oye kolobela Martin Fayulu, est-ce qu'on vérifie que Martin Fayulu aza nani? Musala nini ya salaka? Ba pesa ye musala nini ya salaka na ba occupant? Yo ye kolobela Martin Fayulu tangu sunde kona yo, mwana kazi na yo bien, tataleki na yo. Mais tangu yo lingo lobela Martin Fayulu. Est-ce que vraiment oyebi musala Martin Fayulu asalaka na molili? Peuple congolais, musala o chilo mbazo sala. Oyo biso tuzomona. Soki yo na posa la présidence, nenge tata na yaba na kolobake, e ba décider ba lobby. Bongo yo ndeko na biso chilo mbolingo zwa poste wana, soit disant ba décider ba lobby. Yo bato bazo po mabiso kaka bango yo kotoye. Bato bazo po mabiso kaka bango yo kokuta na bango solo na bango. Et peuple congolais tozomona bien tozomona te. Mwasi oyo ezali oya mushebekwa mwana mushebekwa. Ange mushebekwa. Akoli na ndaka banani. Mwasi o Félix Tshilombo azwa atia na ndaku. Bouti kolanda ba masolo nango. Akoli na ndaku ya banani. E bondimi ke Félix Tshilombo ndenge tolandaka ye na sima. Bondimi vraiment zo bunda pour la libération ya Congo. Peuple congolais totika sentiment ko. Totika sentiment tozali suba zo bate bondimi ke Félix nenga zo sala. Nenga zo bunda pour la libération ya Congo. Pour la biso to linga atangu nyosto zela katanga kolela to bandolela. Pour la bazo prévenir biso na bandeko bazo sala bémission bazo lobela. Pourquoi biso peuple congolais to linga atanga kolela nde to ye to bimito bandolela. Papa noreng banda zo koloba la bino nyoso ke payer za occupé. Tala ba bongisi boye, tala ba sali boye, tala ba kangi boye. Papa noreng banda zo ko se pumone azolo bana biso yango. Tozo zela soke sala mine to bandolela. Tolobaki ba élection mufantina, ba élection ko zalaka te. Même ceux qui ont élection qu'on a gagné à Yangote. Peuple congolais, sûr et certain. Bon, la dit, bah, on dit, bah, que photo ça là tout, on trouve ça chadara les cas, soka les guité, bon, et suite, nabisona, et conséquences nabiso. Tout ce monde a un peuple congolais. Mende Azali congolais. Docteur Mukwege a eu prix Nobel, mais Mende a boudé yango. Est-ce que analyse ou analyse sous bâti la personne on a mis ça total à yango, to lobele yango? Un peuple congolais. Et là, quand on a surtout fait une messe pour le Bélango, tous sont abattus au peuple congolais. Tous sont abattus au Sénégal Kolobate. Boni o tous allés na bango basa peuple congolais. Est-ce que vous voyez que tous allés na radio à résistance? Peuple congolais azola nangai sikoyo en direct. Bon partager yango. Est-ce que vous voyez que tous allés na radio à résistance? O ezolo bila makamu ya Congo analyse. Yo linga kolobo koti na kati lobi oyo za nango ba pesi ope biyano. Est-ce que peuple congolais boyebi que tozana ba radio ya résistance? Peuple congolais vraiment naza na yaka te pona ya kolobela mabe ya baninga. Mais soki na yé na réseaux sociaux pona kolobela oyo ezali eko ya résistance. Mbala sima soki to bongisi makamo malamu. Peut-être que les habitants mususu na bandeko mususu natina eko ya résistance qui dit vrai. Parce que faut les karatolo bakapo biso mo nzaba pesi moi pema ya koloba makambu o ya Congo, souffrance o ya Congo, donc il faut to zonga kala poto ya kolobela kabino quand même na ndambo oyo tozo yeba. Na obri bozo zoyer to se compléter. Mboka na biso esi ekeye za na cric. Ba pine ya mboka si balongoli. Pendant que biso tozo continuer busoba. Mangombo tozo tia mike toni ko sangana te pourquoi? Papa norengo na saka SLC pona ko sangsa biso nyonso. CNRC yaki pona biso nyonso. Ba sali CNRC pona ko sangsa ba mangomba nyonso. Oya résistance. Mais bato bazali na kata CNRC bazobima. Bazoli nga bake no sa supa mangoma mike pembeni. Raison nango ezali nini? Tomoni abo uti ko sala na Belgique awa. Bokene ko sangana na Belgique, raison nango ezali nini kaka ba auto sangana bino na CNRC. Raison nango ezali nini ba peuple congolais? Est-ce que bozo ko avancer ou bien tozo zonga sima? Hein? Hein? Ndeko nanga bolamba. Nazo belela. Est-ce que CNRC ezalaki peut ça va groupe nyonso? Tozo zonga sima tozo kene liboso na bokabwani. Bolongo yango bokiti yango. Bolongo yango bokiko sa Jeval na Belgique.
merci ndenge bozalaki kuna na nyonso bosalaki. Merci pour le temps même ba kombo ya bandeko na biso. Mais bokende ko sala yango na Belgique, botiki CNRC, bokende ko sala musu pembeni poto kabwana pona ko zwa force ou bien zali po mais ma biso vraiment na réussite ya ko benga na bangunyana na mboka. Un peuple congolais. Ko kabwana est-ce que ça réussite na biso o tozo nyokoma, tu zali réussite ya ba Rwandais. Nani azali nani na kati ya ba masango tozo sala pona ko continuer ko diviser biso ko konya ko zana ko kabwana. Pourquoi tozo sangana te tozo leloko moko to bunda? Soki na yaki ko loba mikolo leki pona ba journaliste oyo Fabien Kuswani kana passer Bobo parce que tambol na bango na mona ki yango za malamu te na ba analyse nanga. Na ebisaki bino soki na lobi mabebo limbisa ngai. Ba micro ya passer Bobo, ba micro ya Fabien Kuswani ka e yambaka biso bata résistance. Mais koko yambaka ba Moïse Katumbi te na ba kamere, tous la quand même batu, tous ba réaliste. Biso ba Congolais to yebaki poison te. Poison batu ba ko lakisa biso ngeza ba Rwandais. Batu wana mi bale baza ba Rwandais. Soki lobi ba ba micro na ba tiango loko mabe na ba cop na ba sa ko financer ba moko pesa ba mbongo. So ba tie ba biloko na même risque pour na bino moko ba Fabien Kuswani ka ba passer Bobo. Soki ba tie poison na ba micro wana. Bon mona ngo teke ba so boma na Congo, ba komi ko boma na Europe. Yango na lobaki vous bossez pour qui? Parce que vous allez ba journaliste et diaspora, soit disant bozawana pour la résistance. Soit vous allez ba journaliste et résistance, soit vous allez ba journaliste bozo ya manabino ba Rwandais ba payao bazo uta Congo. Mais tango biso tozo lobela yango. Na yaki ko finga passer Bobo te. Soki na lobaki passer Bobo azaki militaire et c'est vrai bato ba yebite azaki militaire. Yo Warren Matingo lobi na ngai ke o mettre nga en garde un homme averti en vous deux. Pona na lobeli kombo ya passer Bobo. Warren Matingo ozali congolais ya Brazzaville. Warren Matingo ozali congolais ya Brazzaville. Oyebi makambo ute ko sala ngo bomisa passer na Brazzaville. Warren Matingo na yebi ozaka na Allemagne. Na sana ba adresse non na localisaki yo déjà. Mais yeba ke soko lié biloko ya Brandok. Obongisa mbangu. Passer Bobo, il est congolais. Fabien Kuswani kazali congolais. Soki tozolo bela bango parce que ba pona musala ko panza sango. Il faut ba panza sango na peuple congolais na ndenge ya bien. Yango tozo ko lobela bango. Bango ko zala kate un pas dedans, un pas dehors. Na lobela ki bango pona bongo. Na za ennemi na bango te, na yaki ko sala bango ennemi te, na yoka ka bango na talaka bango. Mais soki to ye ko lobela bango, ba panza sango na ndenge ya bien ba éclaircir peuple. Et to lingite ba micro na bango na ezalaka na résistance. Et ça la raison de minoko ya bakatumbi na ba minoko ba kamere parce que pas il oué ko kota biso to yeba te. Voilà il on a lobela ki bango. Totika ki fanatisme. Fabien Kuswani kaza muta bandundu. Bangombe bimila ki wapi na bandundu. Combien de batu ya bandundu basali ba konzi? Combien de batu bandundu balekile ba posta minene na Congo? Tatana bango kisenga. Abomisi combien? Pendant kazala ki wana. Asali ni na région bandundu. Toyena Muzitu, azaki premier ministre, abomisi combien de temps na ya azaki na pouvoir, asalini na bandundu, et azu combien, et asalini na peuple congolais. Toujours landa bango, Kimbuta gouverneur la ville de Kinshasa, azali mutabandundu, abomisi combien, na ba masura ba boteti tout ça wana toyebi, abomisi combien, Kimbuta salini na bandundu, et loko nino ya bongisi na bandundu. Bozo landa yango, soki to ye to longwe kana bandu na quelques-uns wana ba keke mulumba tout ça bazebele to tika ba wana to ye na makambo Félix Tshilombo zo sala baluba boni o bazana pouvoir wana ye moka lia kana bango Tshilombo soit disant opposant bati bara bakabun bazebele même na batiala mwana baza bata gouvernement wana parce que bazolia na batu wana bazomela na batu wana bitumbe koti na bandundu bitumbe koti na ba Congo babudi na Congo batu bakufi tolo te bande kona ngai bozali ba journaliste boyela ka biso maloba boyela ka biso masolo mais ndeko nga Fabien ndeko nga Bobo bozana nga munini John Will les États-Unis ozana nga munini tozo betela bino masolo o te pona ko yinabino ngana yaka ko yinabino te mais na lingi bola ki sa position
ke biso toza na ngambo oyo toza mpe na posa te moto ya kolula Papa Honoré Ngwanda maloba oyo Papa Honoré Ngwanda bimisaka oyo tozoyoka c'est ça oyo ezokonte présence ya ye moko moto ato ndimi ye te me ndimaka me maloba na ye na oyo nyonso azosala makambo nyonso Louis Mushikiwabo avant tolobela yango ye sasala bamikanda satinda partout bayebi peuple congolais toza na bolingo ya Congo tobandi kobela makambo ça fait longtemps bande ko na biso bele ba ngaba kufa te basi na kokufa pona makambo oyo et biso tozo continuer ko sesengana tozo continuer ba binemi tozo continuer hypocrisie biso tozo continuer yango ozaka na ngai okutana na ngai osola na ngai ndeko liki osola na ngai meso opesi mu Congo otongi tozana bolingo tozala na bolingo tosepelaka na makambo towana ngo posa ya kosala pona mabele na biso ya Congo mais totika hypocrisie parce que ba résistant bandeko na biso ba résistant ebele bazana hypocrisie ebele bazana hypocrisie bandeko na biso ba résistant tobomba makatro soko zala baninga makamusu na mutu makamusu na munoko soko baluki okosala makamususu pona ni tozoka bwana basaeli biso eloko malamu SNC batie yango na esika CNRC sala musala nango bapesaki moto nyonso batashi na ye après un moment donné mande kosila bakovote bato mosusu biso peuple congolais na kata CNRC tozobima tozotika yango tozoprefere kokende kosala lisanga mosusu boyebisanga eske lisanga na bokosala na pembeni bokanisi koreusir soki oyo moto azopilotanga yebi masolo atie bino wana pona basisani pona ba discussion mike pona ba problème mike bokamati nzela bobimi na RCNC CNRC pardon bobimi na CNRC boke kosala CNRC mususu na libanda est-ce que bokanisi vraiment oyo bokosala libanda ko réussir mais ba Rwanda tango bazosala masolo na bango ba peuple congolais bazalaka yini bazana ba discute biso zaka nango te bazana biloba lo biso zaka nango te mais biso peuple congolais loko nyusto sala to kabona kaka o defe madilo lo baka mangomba ba congolais boyoka nezali kaka te to kabona kaka biso ba peuple congolais makamu nyusto sala ke suka kaka yamabe ko kabona CNRC batiela ki biso nyusto so sangisa ba résistant nyonso pourquoi bande ko musu bazo bima na kati bake no sa musu libanda hein bozo sala pona nani biso to bengisi bato ba ya awa les 5 poto no telemana l'OIF ndambo ba ye ba misu ba yete les 5 mais dimanche et samedi bato ba ye ko sala marche na Château Rouge na bénéfice ya nani et le connu nous a dit très important na Château Rouge to ya ko telemana to sala ba marche tes envolus to stop pusani musika to ko sala ba marche ti wapi to sala ba biloko ya minene to tala ba makambo za minene pona kolanda tese pusani to ko continuer ba marche ti wapi biso peuple congolais mundela yebi ke apesa ka biso Château Rouge République et je n'arrive ba mindele te peuple congolais ba sitting ba marche to sala ka mundela apesa ka biso Château Rouge ti na République et je n'arrive bango te baloba na biso vous pouvez marcher comme vous voulez. Eza boko yemba boko bina boko miona oya linga kolula basi aluli basi résistance mibalo balinga kolula basi baluli basi balinga kolula mbala résistance baluli bo panzani et c'est comme ça ba yebi ke mula na mula ezala biso bongo totambula na biso ka bongo teke to kobundisa bato te teke to kotelema na sens mususu te mbula na mula ezozala ka boye marche na Château Rouge muso a profiter sali ba course na ye lieu de rencontre OK kolula basi totambula na makoloti République marche na Château Rouge sili. C'est ça, vérité yangwana, le roi bisope to linga vérité te ba hypocrite. Vérité yangwana peuple congolais hypocrite. Vérité yangwana. To bete la jamais muninga maboko. Papa Honoré Ngwanda zoko se pumone nyoso lo baka to ndimaka na se na kobomba ma. Na libanda boy ba hypocrite wanga na kango. Bino bokalisi soki bolani makolo ya bakolo te. Bokalisi bino ba jeune bokozana bonya. Bokalisi soki conseil ya batata ya ba mama bolandi yango te ya bakoko bokalisi tango bokola bozana bonya tozomona ngona vie
expérience ezolobela biso ya vie bolingi koyoka bao basalaki liboso te bolingi kibongai ngai nde ngai bokalisi vraiment bokosan sortir kaka nde totambola na bamarche na Paris bokoma baprésident na Paris mama oyo Justine Kasavu autosala gouvernement en Europe nani avotaki ye gouvernement ya nani po esala nini nani aza na nsima gouvernement wana c'est Moïse Katumbi toyebi mais pourquoi tozokolobela yango te pourquoi tozobombama botala bafleur nini yo pasteur bobo abokelaka mama Justine Kasavubu Belgique bao babomaka biso Belgique oyo bakataka biso maboko na bakautchu Belgique oyo bakotisi biso génocide na Congo Belgique oyo batiki barwandais bamasakre biso Belgique bajournaliste oyo bazolobela barwandais ba Belgique baza bango nyonso kuna alors peuple congolais soki toye koloba oyo tolobaka soki toye koloba oyo boza contre mutu wana mais botelemaka ndenge ezotambola mutu nini yango bakonome o président ezalaka na ngamu moko boye ngamu mosu eyebi te ozobose mpo na nani Moïse Katumbi azobalusa bino mutu na bamiete et pourtant mwana nyonso ya Congo hypocrisie totika boyebi ke Moïse Katumbi aza congolais te boyebi Moïse Katumbi epai ya bimela boyebi Moïse Katumbi epai azwili mbongo boyebi Moïse Katumbi mosala azosala boyebi Moïse Katumbi na Kanambe baza ndenge nini mais mpo na lokoso bolingi koluka misala te bozolanda Moïse Katumbi na nsima mpo boliaka bamiete c'est ça la vérité peuple congolais mais tokoma na niveau ya kokanisa to libere Congo toya tokoma na niveau ya kokanisa to libere Congo tosali ebele bamarche tosala to réussir basitting tosali to réussir barésista babimi ebele nao bakima bakende na l'autre côté nao totikala na bango tosali ebele tosangana tozala liboke tondima bafaiblesse na biso tondima ke ya leki ngai ya apesa force nga na tiao ya ngai ya faible na nga tokende liboso tosali makambo ebele na militi oyo makambo totikali nango ya kobunda bapesi mukwenge prix Nobel boyebi tina te to profiter nango peuple congolais nakokabwana tokoprofite na eloko te nakokabwana tokoprofite na eloko te tokota na nsima ya masolo wana tobunda na bato oyo na Congo mpo ezala libere il faut masasi munduki il faut tobunda vérité yango wana il faut tobangisa bato oyo oyo bazala kisasa oyo bazali faut tobanda kobomaka bapoliticien wana baopposant lokuta bosuye bobomi ye bato wana fo koboma bango oyo ndeko ozolobela ngai yo champion ozokomela ngai nazomona ozokomela ngai nazala jamais tribal jamais nazala tribal résistance ezalaka na batribal te na résistance ezalaka na batribal te champion mabanga résistance ezalaka na tribal te ntango yo ozokomaka o batribaliste ya résistance na bino wana yo oza nani soki yo oza congolais donc yo oza na résistance te yo oza na bakanambe yo ozokomela ngai ke résistance na bino eza na batribal tozoloba vérité omoni ndoki belela soki yo oyebi ke likambo eza mabe otiki tozobelela nde soki yo oyebi ke likambo osalaka eza mabe tika oyebi kozala opposant zala na position na yo ki opposant mais nyonso ezali ya mabe soki oyebi osalaka yango tika résistance eza na batribal te eza na bato nde baza na bamauvais technique baza na bamauvais nakolo bamauvaise idée mauvaise intention oyo bayaka nango na kati ya résistance mais résistance eza na tribal te déjà biso bakongolais tozalaka batribaliste te kombo ya batribal oyo ebandi kozongela biso par rapport ya bekolo oyo makambo ezosala Mobutu atikaka biso tata bomoko mama bomoko ekolo bomoko kaka nde mokonzi nde tolingi suti azala moko mais Mobutu atikaka biso tata bomoko mama bomoko ekolo bomoko kaka mokonzi tolingi te azala kaka bomoko alors tribalisme eza te ndeko na ngai ça sert à rien biloko ozokoma mpo ngai mpe na invité yo te bato nyonso ntango babelelaka marche bazalaka na bamarshe mutu aboyaka idps na marche azalaka te ngai nazalaki na marche asamedi te mutu aboyaka idps na marche azalaka te mais toyaka na ndenge malamu
Soko yo na nenga malamu ezana likambu te. Ndeko ngana yeko lobila peuple congolais. Ça sert à rien. Otake ngai to lobaka na ngai. Ngana yeko lobila peuple congolais to changer mentalité na biso. To changer ezaleli na biso. To changer position na biso ya kokanisa. CNRC basalaki yango esangisaki bato nyonso. Na CNRC po oyeba na CNRC papa Mututu aza nani? Aza Grand Kasai te. Papa Mututu auta wapi? Na Grand Kasai te. Mazaki na CNRC. Bayaki ebele baza na CNRC. Donc cela veut dire que tokabulaka te. Et CNRC ezate ke ezaka ya Pareko. Y compris na Pareko za na kata CNRC. To bengisa ba mangoma nyonso. Mama Jisini Kasavu bazaka na kati. Yende moko mudaye ko lobake no, o ngai na ngina ngakuna na kati te na zaika invité. Na moté ya mabe na ye. Mais tozaki na ye na kati. Donc bande ko na ngai na yaki po to meka ko lobela makambu ya Congo. Tribal na résistance ezalaka te. Oye ezalaka te. Biso moko nde na ba mayele na biso ya mabe. Na eloko ba bengi epai na biso tribal ou tribalisme biso ozaka nango te la résistance. Mais to komi ko tala ba intérêt. Mutu mosusu ayebi kaza incapable lobia comme président mais azo sa mona nko. Asali mo lingomba na ye amemaka batu la direction na ye moko boye. Alors que force ya batu wana soka sana bangata 20. Soka ye na bango na ngambo baninga nyonso. To suis force. Et c'est ça qui fait force à Rwandais. Kokabara nga bela sali parti na ngai. Onga na sali loko na ngai. Lobi soki ba Rwandais ba monye ba solo na ye akeku na ye. Totsika eloko oyo. Bande ko nga totsika eloko oyo. Tozala bomoko. Tozala makambo oyo ekosala ke to libérer Congo na biso. Totsika motema mabe. Hypocrisie elati biso ba Congolais makasi. Omona ndeko na yozo tale na miso yebi. Qui fait semblant. Makambo papa nora zolo banabiso a soki to tosi yango. Makambo papa nora mbanda zolo banabiso soki to tosi yango to landeli yango to lobito sala yango. Congolais ko za libérer même ndenge zo kende déjà boy. Et ko za libérer ba Congolais. Mais tozo wela nini? Soki vraiment to za ba frère ba Congolais, pourquoi to so kabonaka? Pourquoi ba mangoma mike soki vraiment to za ba frère ba Congolais? Baba bengisi ba msuba royate, baba bengisi ba msuba royate, baba bengisi ba msuba roya. Biso na kati ya Pareko, mangomba nyonso eza na kati ya Pareko, mangomba nyonso eza na kati ya résistance pardon. Tango basangana ka basala sitting, o marche, o nini. Biso na Pareko to yaka na contribution na tsambongo. Oyo azana tembe, oyo yebi kazali moto, oyo akambaka lingomba moko ya résistance, a na poto, to ya ba combattant. Oyo salaka makambo ya Pareko participaka te, aleka na réseaux sociaux à répondre ngai. Bino nyonso na kotanga ba kombote bo yebi ke ba proposition so bozaka nango tango zo bongisa ni réunion marche sitting a Pareko ya ke pesa bino misolo na ye et to yaka pe ebele mais pona ni soki a Pareko zo sa likambu bo kimaka réseau za kanini bo yebi sangai ba mangomba nyonso ya répression oyo ezali awa bo mona ka ndeko lycée Nzata akuta na kana bino bo yebi ye bo yebani na ye ayaka pesa ba contribution na ye nyonso oyo na compte ya Pareko. Mais comment ça se fait que bino soka Pareko to sa likambu bo pesa ba raison bo kimaka boninga ko yate malo ke ngamo ko no solo bana bino bo yebi ngai na yaka to pesa bino misolo na biso contribution na biso. Mais pourquoi hypocrisie ya boye na résistance en même temps bozana posa to dit to sala mboko za libérer. Ndeko mavumbi ayaka pesa mbongo na ye tangu nyuso zaka makambo na Paris. Mais pourquoi baninga bandeko bolingaka te soki ya Pareko bongisi eloko boyaka te bo contribuer te mais biso to yaka ko bino to contribuer. Eloko ni sala ka bino. Bobo saka pona banani. Est-ce que vraiment bozana posa mboka na sikolama? Pona nini ko kabona na kati ya résistance? Est-ce que bozo sala pona avantage ba Rwandais to bozo sala pona avantage ya biso mo ba Congolais? Donc, peuple congolais, vraiment, et ça mawa n'a pas si. Ozo mona batu musu bazo ko défendre indéfendable. Biloko bako ko défendre te, bande ko musu bazo ya zo défendre yango. Et ça mawa n'a pas si. To partager vidéo oyo. To partager yango to solo là.
garçon moko oyo azoya na kombo ya Ndala leki ya maître Ndala wa Ndala azalaka vice président na biso ya Pareko soki papa Laurent Gbanda leki asali vidéo a expliqué peuple congolais yé pas leki ayi kosala contre explication ndeko nanga na kisasa osala wapi ozala nani ozoya awa koloba yo Ndala etanke ki ozoya kosala ba contre-attaque etanke ki est-ce que oza vraiment congolais ponga na yebia soki okuti mwana na yo ata asali mabe okuti bazo beta epa ya bato eloko liboso yo kosala okoti na bitumba nanu okoti na bitumba liboso bobundi so bosilisi ndo tuni problème ezaki nini parce que mwana za ya yo okozala te koyo okuti mwana bazo fine bazo boma na se yo zo kabulo no botika ya asali mabe il faut kobunda après ndo kotuna alors siko biso peuple congolais moto asali likambo moto alobi likambo oreyo ya accompagner ye oro ya okondane muto asali likambo yo zo ya kotake ndeko na yo azo défendre bino to azo bimisa ba secret yo zo travailler pona nani eli futi no eza nini pono sala biloko ane ngwana toko samba peuple congolais nyonso tozo sala sur 100 jours un jour tokanisaka te ke makambo tozo salaka ekosuka kaka boye Congo ekozala libéré Nzambe asalaka mokili apesaka moto na moto mabele na ye Nzambe asalaka mokili na liloba boyeba ke Congo ekozalaka libéré Congo ekozalaka libéré Nzambe asala mokili na liloba même totikali 5 moi je crois to libérer Congo même ba Congolais totikali 5 na mokili Congo ekozala libéré bon yebi pourquoi ba osala biso na Congo tina nango ezanini mais Congo ekozala libéré moi nazana foi wana Congo ekozalaka libéré nazana mabele moko bapesa ngai bapesa ba koko na ngai eza mabele ya Congo bato nyuso tofai na bamboka na bango bazo régner parce que Congo ezoko exister poto eza sous na vite ba vi musu to komo na poto kala na poto to monaka yango te donc poto eza sous na vite et bazo vivre par rapport à ba mabele na biso africain il faut ba africain to telema il faut to telema ba africain il faut to telema parce que ceux qui to telemité ezali pasi tozo bunda me to yebiti na tozo bunda te pour ceux qui to yebaki tozo bunda na tina to yebaki to ngato za esika moko biso nyonso tozo bunda to yebiti na tozo bunda te poto za sune loko te bandeko boya to bunda kokanisa te ke soki yo ye na makambo ya CNRC et que okomi parti na yo komi ya Pareko non peuple congolais kokanisa te ke soko zi parti na yo to association na yo osangisi yango na CNRC ke ekoti na kati ya Pareko te CNRC mutazo kamba yango ezali te ko papa nore mutaza président nango te yazo piloté mais bao baosala na kati bazali ebele bamangomba na bamangomba pourquoi soki bokangi likambo baye kopanza bino baye bondimi yango na intérêt ya nani peuple congolais oyo nazalaki nango naloba na bino lelo mwa moke nazalaki nango yango oyo oyo nabosani na kozongela bino tozala na bolingo totika hypocrisie peuple congolais totika hypocrisie botika hypocrisie peuple congolais tobundila moko na nenga solo tokende na nenga vrai tobunda na nenga bien oyo eza vérité na solo bila bino peuple congolais bandeko mosusu babengisi bino bokoya misu bokoya te toza na CNRC basala yango mpo esangisa biso boke kosala mosusu na Belgique raison nango eza nini nalingi kotanga bakombo te me bandeko tomoni bilili oyo bokenda kosala na Belgique bravo topesi bino merci tokumisi bino na kosangana wana bamarche tobengisi bino le 5 oyo bayaki merci bravo mais oyo bayaki te tomoni tout le monde na Paris na Château Rouge samedi euto leka mpona ni bokabwani nga naza ennemi na bino to intel aza ennemi na bino to intel kuna aza ennemi na bino to soki bomoni elongi ya mutu ya Pareko ebeleli peuple tosangana bokimi parce que bokoya kopesa avantage na Pareko non peuple congolais tozala bandeko tozala na baservo tozala eloko tolingi toyeba yango
Na benga ki ba groupe nyonso. C'est pas que parce que naza membre ya Pareko, so ki ba bengi bino boliko yate parce que boko pesa Pareko avantage. Bongo bino bozo benga batu baya. Ndeko na ngai, boko salaka eloko moko te. Soki résistance to sala yango pona Congo, to sala ini. Mais soki bo sala ngono be tension ya mabe, na hypocrisie, ndeko na ngai boko salaka eloko moko te. Boka nizate ko bozo sala ko aboutir na quelque chose. Nzamba zo mona biso nzambe na lola. Nzambe na lola zo mona biso. Oyini moninga na yo, yo pe bako yina yo un jour. Ondimaka masolo ya mutu ayebi te, yo pe bako yebaka yo te un jour. Olingi ni ngomba ne bima liboso me mama ngomba kalezali yo pe. Tozala mama ngombo yebani awa. Pourquoi ba tunyo subo se focaliser to contre mangomba na to sala musala. Lobi ofungoli. E ba journaliste to zotala bino makambo zoloba. Po à part Pasteur Bobo, à part Fabien Kouswanika, mais tout à l'heure, tu mususu, ba Jaco, ba na tout à l'heure, bino maloba boya kolobaka. Et bon quand ça ratera to kiparabino, to kiparabino, to mona rabino. Même ko zali to kosonga poto lo belabino. Congo est kozala libre. Un jour Congo est kozala libre. Un jour Congo est kozala libre. Et muta ko se rendre compte na oya sali. Moto na mutu ako se rendre compte na oya sali. Congo un jour ko zala libre. Bino ba chroniqueur, bino ba journaliste, o boyaka ko déformer ba information. To mona kabino to yoka kabino boko répondre un jour. Congo un jour ko zala libre. Congo ezaya ba congolais ko zala ka libre. Bino ba to bozali na fuate bozali na kondimate. Na ebisi bino lelo bolata kondimake Congo un jour ça sera libre et ko zala libéré. Ba occupé ba kobima na Congo un jour. Un jour ba ko libérer bango. Et bino ba opposa ya libumu. O bo sepeli bo tamona mituka cher bo mataka ba avion mikolo bo tonga ba immeuble. Et biso ba peuple o to zali ba pauvre. O to na set wana eloko moko te. Bo sepela. Biso to kufaka mais boye ba Congo un jour ko za libre. Mokile balukaka. Ezali pine ya mutuka. Lobi oza likolo, lobi ono ko sana se, ba o ba ngina se ba ko na likolo. Donc peuple congolais, kolobananga lelo ezalaki to sangana to salelo komoko. Kolobananga lelo ezalaki to lingana, to tika hypocrisie peuple congolais. Oyo ezali ekoyo de la résistance. Ezali ebandeli ya émission écho de la résistance. Poto banako zonga kwa koloba. Nazali journaliste te. Naza pe chroniqueur te, naza moto comme bino, peuple congolais. Écho de la résistance to banako ya koloba. Pona kotalisa banani ba osala nini? Nani azo na mote ya mabe? Nani azo travailler pona nani? Toko ya kolobela yango. Yo zo benga distraction. Yo ne muto za distrait. Soko yebite. Yo ne muto za distrait parce que soki ozali Rwandais te, soki ozali peuple congolais tango zo koma distraction. Na yebite distraction zo koma ya bango, to distraction zo koma ya biso. Ba oto zo lobela pona mboka na biso. Peuple congolais to zonga bato. Soko la muki lelo na tongo po nzamba pesi opema. Yango la muki. Soko suye lo akolia lelo na tongo parce que nzamba sepela peso lo akolia lelo na tongo. Soko la muki en bonne santé parce que nzamba lingo la en bonne santé. Soko po botama congolais parce que nzamba linga ki obotama congolais. Alors eza mboka na biso toke ko yiba te toke ko menacer bande côté. To yé to solo bila makambu ya Congo. To so bunda pona Congo. To za liboke, to za lisanga ko kabwana et pesa ka force te me ko sangana. Et puis ça a force. Na yebi ke tina zolo baboye ba Rwanda pe bazana kati ya en direct o ebele. Mais bokota eloko soke za yote soko ibaka eloko no yebi ko ibaka yango za yote. Merci na peuple congolais oyo ala ninga na poko alelo résistance to lembate to bundisa bango tina suka. Mais il faut to changer fusil d'épaule. Siko to kene na bitumba. Si koto kene na bitumba na bato yo, ba opposant, bato nyusu bazolia na bato yo so bokuta inaye, so rolongole pema longola epema. Il faut pas changer camp. Il faut to contre la bato kobanda na diaspora tina mboka. So ko zu moyen totola, homme politique moko boyo yebi ke bazolia na bato wana boma e. Et c'est comme ça révolution kobanda. To se soulever comme ça.
Lobby bobomien tel, lobby bobomien tel, après tu se soulever. Donc peuple congolais tout se soulever. Oh tu kozwa awa na diaspora. Ce qui s'agit de bimise mon pépé, to bimise mon pépé. Oh pe bazana mboka pe. To banda ko bimisaka bango mon pépé. To bimisa ba melaka, to bimisa ba liaka. Au côté d'opposant na mabumu boma. Et c'est comme ça tu tel ma soulèvement au salama. Merci peuple congolais. Ingeta na yekolobela pona Congo. Na yekolobela pona Congo ya motote, na yekolobela pona motote mais na ye pona Congo. Pona zali congolais et na lobeli ba congolais. Ingeta. Merci.